pona nini biso ba païen biso bato mokili to ba frère na ba sœur to na facilité na amour ya ko pesa ba pasteur na biso. Alors pour ni ba pasteur congolais bazaka na amour te ya ko pesa ba joint na bango kabila pe bango ata na zana 50 mitoka ata na 50 veste bazaka na bolingo na te ko kabila pe ba païen bandimi na bango su bazangi ndako. Pourquoi? Mesdames et messieurs, bonjour. Cela dépend de l'heure que vous me suivez chez vous à la maison. Moi, je m'appelle Bobo Bofoka, Bobo News, le journaliste manager international. À la prise de vie, c'est Dems Vidéo, le meilleur de la ville. Et je me permets pour vous souhaiter mes meilleurs vœux à tous ceux qui me suivent partout. Là, je pense à notre pasteur, l'apôtre Gabriel Veil. Depuis le Canada, la maman Lydia, la paix sur Mombote. Meilleurs vœux aussi à Edo, Congolo, diplomate, sans oublier de tout le temps, de tous les jours, Rémi Boloa. Je vais recevoir un ami, un frère. Lui, il est président. Il va comédien sur Afrique australe. Il a mais l'autre, il a aussi présenté la biso partout. Il a compté dans le Lubumbashi, en Angola, en Londres, partout, puisque Bozali. Toye Baye, après, il a repété le Soloni, il a mis les émission. Meilleur vœu, bonne année. Merci, pareillement. Bobo News International, na pesi pe bande konyon so bazolanda biso ba pesi biso miso ba pesi biso matoi mbote pe meilleur vœu bonne année 2022. Bandi ko batala bangai ba kombo na onani pour ça kana nini. Voilà, kombo na ngai tata na mama babuta inga c'est Yannick Malé. Naza artiste donc artiste comme acteur comédien donc tous les deux. Nasalaka et puis nazala occupation tous oyo ya ngai moko privé nazala. Oyo na kutia lisusu wapi hao? Eloko ngo école. Salawa. Kuteboye. Yaya. Esanga ite. Non benga na téléphone, oboki téléphone, non bengo na bengo zo yambati. Ko so nini yango zo bonza. Pour ezate ya. Pour eza le frère ya mbobo yote. Obosani. Ngana oyamba yo na téléphone lisana. Ino boyo sakana na biso batata na yebite soko bolota ki likambo yo na ndoto soko nana yebisaka bino yango na se ya pongi na nazo comprendre bino te nini susu bino bosangani bino bato bobengana kana molai na ye molai mutazo mema bino boya koloba lelonga na ya ndokelisano papa ngai na ya koko tsanga na makambo wana te bon na yebi makambo wana te merci kokolo yo bino bokoli kokolo yo nakolisi molai na mpasi na minyoko na le molai te ya makambo wana ni uti wapi nazoiba mutu na mona makolo te merci nazoiba mutu na mona makolo te ngala zala nga pour ya na makambo wana te lokola yo zo wanga na makambo yebi yango te ngalelo na komi ndoki lisano banda lelo lokolo na yo na ndako na ngai enyaka lisusu te soko likambo tikala kaka yo na molai na bato bosali likita mpo aboya kobenga ngai na komi ndoki na komi kolimusa mbongo ya molai ngai franchement na comprendre te likambo te non comprendre te lokolo na ya te na ngai za problème na yo za ya na ngai problème oyo molai azo sala kuna makamna est-ce que ngai za eza na mambalo kuta est-ce que yo vérifiant bino bokomi ko sakana na biso batata yebisa ye ndango musola kana telefone nga telefone lobi nazo yamba yo lisusu awate mpo amula ya benga lisusu te yozo sola na telefone yebisa ye basakana kana tata te lokula ya komi ko sakana na tata ngana boyina loba maloba mabe mpo anzamu na likolo tika makambo eza ba fitilité moko zo lingola des angela mutla makolo to ana kishasa bon ba na poto est-ce que makambo ele kana poto kuna biso to ozana ba preuve que makambo eza makambo merci lokula yozo kolinga ko kondimate oyo ngana zo loba na yo yango ane zo salema na lobi na yo luxan anda lelo lokolo na yo ndako na ngai te bima bima ya ni nango nazo sala masekete lisano bima na ndako na ngai ndako ya ndoki bino boza ko ya bima bonga na bengi ndoki ya na bengi ndoki bima kende lokolo na yo wa lisusu ya yo benga ni ngai obenga ndako na merci malam ya tika mama kamo kende lokolo na yo na ndako yo lisusu te ngana komi ndoki lelo wangana kele kulimusa mbongo ya molai mwana na buti nzambe soko ya solo likambo bango bayoloba ngana za ndoki nzambe yotayela ngai likambo nakoloba te mwana na buti molai na mboka poto nga tata ayo limusa mbongo na banki
nga tata mama prophétesse akangi ndoki lisano azoko yawa basala kalikita na bango mpanga ndoki. Toi en Afrique du Sud, mais baninga balata ba kombo ba pakaloui, muso ya koma na vie de loin, ba koma ba mbata siala, ba kombo na ngomingi ata ba Nigeria pesa bongo yo kombo na o ogadaka kombo identité na ba botela o, yani ki male kombo comédie ezakate. Bon, kombo ya comédie je crois et dépendaka na rolo ba pesio. Batu mususu basalaka système ya ba série télévisée, batu mususu basalaka ba feuilleton, batu mususu basalaka ba long métrage quoi. Donc esengi ke atikala peut-être na kombo wana. Mais mutuwa kosala peut-être to feuilleton to série télévisée occupe toutefois ko changeaka selon rôle ba kopesa. Alors ezana bandeko mususu batika na bango neti azu kombo mo batika nango ngai pe nazana ba kombo ba sobriquer na joueur nango peut-être moko eza Zaïrois, peut-être moko nasaka Yannick Malé mususu pe o ba kopesa nga na Monique Tamboli nango na kei mais na garda kombo nanga propre pour et garder moi identité nanga pe. Merci beaucoup. Dans le sujet, tu as le sujet tu sujet mususunga na yo, tu passes la Bible pour Parlement News International, tu passes la Bible. Yannick, si je n'ai un bélo lelo dem si vidéo zonga pendant nos gros plans, si je n'ai un bélo lelo ezaboué. Peut-être une différence entre message Église Branham, c'est-à-dire Branham, message attend de la fin. Là, je profite pour saluer mon papa, mon fils. Le pasteur Panzo, patriarche, n'a pas simboté, les lots. Mais la différence entre message et Abraham, n'a pas église de réveil. Il y a un message, tout le monde a une église de réveil. Naza croyant et un message du temps de la fin. Mais Naza d'abord chrétien, tout d'abord chrétien, parce que Nazo croit que Jésus-Christ a coupé la kiyo, a coupé la kipengaï. Mouto est endémique parce que Jean 3,16 et l'objet car Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc, tant qu'on croit en Jésus-Christ, vous avez déjà un salut. Alors, il y a des récompenses aussi. Au moins, il y a un salut. On appelle ça exemple, moko, disciple à Yesu. Bazwa qui quand même, bangolu, moko te bien que bangonyos bazala qui, bapona makindenge moko. Et ça, na misusu, bazwa qui un peu grâce ya koyeba, ya ko développer mieux. Peut-être Paul Azaïna Jésus mais akomaki mingi afin de ça qui église que le apôtre Pierre oyo afungolaki église. Alors na bango nyonso pe tozomona Jean azwa ki vraiment babiloko oyo ba apôtre musu bazwa kité akena il appartement c'est azu ba vision ya makambo eleka ki ya makambo ezali pe na makambo ekoya. Donc c'est un peu ça la différence ebisingato ça la différence entre ba église de réveil na ya suba dénominateur ba dénomination to ba dénominationnel différence ezali boy eza moi mulai pona fungolango parce que na moi mukuse na koloba boy eza bon bandeko eza vérité mais la vérité blesse biso bato to ndimeli message attend de la fin toza na promesse moko tozo zela enlèvement pour se préparer mais les gens au bandimeli message attend de la fin te bazo croire que bazala enlever mais bazo kolota ndoto. C'est ça. Comment ça? Baza sauvé. Mais pour na kozala enlever il faut faire partie na épouse. Alors Jésus-Christ à chaque âge a sélectionnaka bato ya tindi message moko boywana bato ba croire nango basali partie ya nini ya épouse. Et ça le quoi match à football. Boleki na match éliminatoire, boleki na nini boti ba kolobake bino boza qualifié pour kende na coupe du monde ou Coupe d'Afrique. Alors on a quatre wana pesa la équipe mususu qui eleki équipe mususu eleki o eke na finale o akozwa coupe yende wana mena quatre bino so bozaki ba joueur. Alors eza ndenge moko biso nyonso tozo croire na Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais eza na ba récompense ya ona lobby récompense oyo ezali ya kozala épouse eza ya batu oyo ba croire message ya tant na bango. Yani ki male. C'est pas là neti na biki ingénieur Stani Ochudi a hôtel la biso na minute oyo. Alobanini. Pour nous comprendre que pour nous enlever, pour nous le faire quoi quand le message attend de la fin, il y a prophète Branham, c'est bongo. Enlèvement na lola eza biloko mibale keseni. Lola toko kabolango na bandeko nyonso bazo croire Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais il y a une récompense. On a lobi que Jésus alobaki tokolia na ye, mais ça moko tokomela elambo pendant 3 ans et demi. Wana ezali na baponami kaka. Alors baponami yango nzambe na chaque âge azali ko branamiste. Ezaka ba branamiste te. Eza bato bandimaki avant.
bato bandimaki message au Paul ayaki nango bato wana basali parti à épouse. Parce que lolendo ni esaka bino bata brana bomona netika bino nde basin bino nde bosambela ka bino nde basantu bino nde bokota lola ezaka dia kwa orgueil wana po bino bo minimisaka au moins bo minimisaka bata groupe de prière bata ba catholique bata kondima mosusu qui baza dans les bontés mais pourtant na yebi ba kimbangiste baza right na ndenge na bango batu nyusu tu bana kondima na bango. Non, peut-être bino nde mutu bo mona kango bongo ke biso to saka lolendo biso saka lolendo te parce que au moni tango yo yebi ke ozana bana na yo mwana yebi ke papa na ngai za papa bobo awela ina mutu te hier ozala na e calme yebi ke wana za papa na ngai alors biso wela kate to la kisaka ke tala message biso to ndimeli récompense nango yango kita mutu ye moko ya libanda soka omona ngo orgueil a étalier o pas ko comprendre un jour azape azo faire partie na épouse nzamba ko benda ye ko rejoindre biso mais to minimiser bande ko musu te ke o bande ko wana ba kozala sauver te non Deniles akota lola to akota te Deniles pasteur Deniles apporte des nations ya ona bagi likambo lola ya likambo ngolu mutu moko ta okota lola na makasi na ye tinga bi Deniles ndo mona ga yena ba pétage na akota lola to akota lola te bon lola ezaka si on a lobité eza likambo ngolu so nzamba sali yo ngolu to moni moyibi na ekulu na dernière minute yeso a prometaki ke bazana na paradis yangwana ezo revenir na biso te tolo bake oya kokota lola oya kokota te mais lola ibandaka awa na se ya mokili li felope bandaka na se ya mokili awa babiloko mutu azo sala ndete déterminaka suka ya mutu oyo suka ne kozala ndenge nini donc ye ngala koloba te ke oyo mutu akokota lola to akokota lola te wana ezozonga pa na ngate wana ezepa nzambe moko. Ok, mais Yannick, tu veux est-ce solo, tu passes dans la Bible. Est-ce que Bible nous un message lélo, vous avez un désordre belé côté dans l'église nabino. Lélo na message. Tout le monde a pasteur monsieur na jobo a un message. Asali poto ba audio tambola qui mais peut-être pas qui message à Branham, mais un message oyo et ça la valeur et ça la lokumu na nzambe na pe ya mokili. Na ba robe la bino milai wana tout. Mais le baron bonheur comment les locaux l'acceptent de hypocrisie ma pasteur na bino to pasteur monsieur na Cape Town des autres de Kota mamuna lo ba to ba biango ezana onini bino le message des autres de Kota message kabona OK na Lumbashi pasteur monsieur message on dima okobala na 4 femmes okobala na 5 femmes le message comment des autres de Bopoani. Omoni merci Bobo News pour la question wana izayo mutolobi mais Jésus-Christ na kati ya Bible aibisa ba disciple avant kende boabi apesa bango ba signe alobi ba kati ba signe wana alobi ekozala na nusuka te so bomoni boy ekozala na suka te mais il faut iniquité ekola iniquité donc mabe ko manasuka nango mabe ko koma ndenge nini lisumo yanko iniquité za lisumo muto aibike eloko eza mabe na ko sala ngote mais asali yango quand même yango wana lisumo yanko faut ekola penza nde yango wana alors na lisanga nyonso ya la ya bayi mokili to ya bato nzambe ezaka toujours kaka na ba trois sortes ya bato omona mutu musu azawana fanatique à l'extrême mutu musu azawana ayaka na yebiti na yela kate musu pe ayawana ayaka po ayebaka makambu abimisaka ngo na libanda ezaka ndenge wana alors soko lobi na message des ordres koti des ordres un peu partout dans le corps de Christ parce que le corps le plus malade c'est le corps de Jésus-Christ constat wana musakolia sala ki yango wana mais na kati wana lingo lobate ke bato nyonso baza kuna nde baza na désordre to bato wana bazaka mabeza trois sortes ya ba ndimio na ebisio nde yango wana esalaka ke omona ke oyo boy bien que lobi ke message ezala ke loko moko ya sainteté eloko wana changer te ti lelo ezali ba o ba ko banga nzambe bazo tambola toujours na ndenge wana comme na groupe de prière pesa bongo na groupe obinga so ba dénomination non so ba nani oui bango nyonso pe bazali même na bakimbangiste ezali bato a respectaka penza religion na ye makasi ya banga nzambe malgré ça na erreur mais azo banga nzambe na ye azo sala ezapena bato muso ayene ka na loyenge ayene ngwana oyebate donc c'est un peu ça. OK, c'est un peu ça. Je salue en France madame Pierrette Kisalo moi c'est qui t'aurait dit bois noir quoi na pesu Ange Bisalou Ange Bisalou Ange Pumu je te salue aussi Yannick Malé lelo na message à Branham ou Abino na Cape Town qui est comme qui est mutu alinga bala mwasi na ye lokwa bobo nzanga bala Naomi elle na la patrona na zui décision mais na jusqu'au na zui ye da Naomi na pese pas diacre moko ndezaka ki avo simba na mwasi na yo il faut obomba ye ko toucher na mwasi bongo te ça le mariage avant le mariage mais na pese yo diacre ya Branham mutu a message na Captain Babili sono abeta azu mwasi wana pondu wana akomisi yango ya ye abala lelo deuxième bureau comment na mamba bongo na message ça pour sortir.
kasi yo moko pese ya noti pondwa mobeso na ndako ntaba yo frère yo moko ifoza la mayele moi si aza yo ki ne kosimbisa ye lokola téléphone na pan shop ndenge le message bosala bongo non que aussi maintenant tu va ne pas pasteur non mais pasteur va penser que moi aussi a joué a peu marié mais le coso memi a joué na moi sur na batu ti lo zo des un bureau mais bango tu branamiste na bani surtout ni boye banda bota mati akola zaka branamiste omoni basakana na makamususu news na biso basakana na makamususu mais likambo etali mwasi basalaka nango aventure te basaka nango GT mwasi azali mwasi na yo yo kene kosimbisaka ye pa batu bon conviction na yo soki etindaki yo ke bon mwasi na ngai na moni ke akende boye parce que omoni to bapanga babotaka bana basi aboti ye mpona ke mwana wana aza mwana na ye aboti ye te ke mpo mwana wa kozala mwasi ya intel yo nde mobali moto kosala ke mwasi wana koma na idéologie na yo oyo oza nango olingi ya koma mais ton papa na ye abokolaki ye na éducation ke mwana na nga na éviter ce se comprendre abokola ki eteke mwana one na obokola kozala mwana bobo news mwasi ya bobo news na bokola ye na image ya mwasi ya libala te abokola na image ya mwana na ye akopesa ye o mwana za nango besoin akopesa éducation o ya mwana mais tant mwana comme na âge ya maturité ke ne kobala bakopesa ba conseil o ba parents bapesaka alors tango ye ne pa na yo mobali nde muto kopesa ye vision oyo za nango botamboli na ndenge wana alors sikoyo je vois mal. Peut-être ce que zangi sika ya ko fandisa ye omoni ke mutu na za na confiance na ye moi ça fanda na wana jusqu'à ce que comme frère on a ça confiance ça confiance na pasteur na bango na tu dire que na bango wana ah soka sali confiance na diacre que moko baby si bon moi c'est makasi ya zakate na mokilien mais ba pesa biso déjà toli ba bi pondwa mobesu kotika ngona ndako atabate et otika ndako atabate mais on tabango kaza na biloko mususu déjà mais comment aller susu kaka le koso tozanini et puis conseil ngo pesa na ba jara ya bato va se comporter bongo na message obino lelo ta pasteur panzu bazo sala tuba tombwama mais bato muso zindisaka message wana ouais eza le koso kaka ningo lobi wana eza pe kozanga kozala mokristo to kobota mayasika tabota na message akona message bino bato ba saint kobota mana message elingo lobate ke yo oza penza mutozo sala partie ya message na kobota mana Afrique du Sud abwe bakopesa nga nationalité sud-africaine mais makila na ngeza ya ba congolais naza sud-africain te kobota mana message elingo lobaka kateke oza mosantu to nini kozala mosantu ezali kozala na vie ya Jésus Christ kati na yo bato bakomona ota mutu akozala mopagano mais nzambe azomona yo mokristo mais baomona mutu mosantu epa nzambe nzoka oza no mopagano kala c'est un peu ça bandeko basalaka ndenge wana eza lokoso peut-être babotami nanu ya sikate baza né de nouveauté parce que mutu aye kopesa yo mwasi na ye asali yo déjà confiance po mwasi baza mutu batikelaka na mutu pamba te même na ndeko na yo tomona pe bandeko musu abimi na mwasi ya ndeko na ye na ndako na ye aza mutu batika pamba te mais tango aye kotikelo mwasi na ye ayebi ke naza na confiance yo tango yo dzunguluke yo beti ye mbeli na nsima mokongo wana osumukisi mutu ti yo moko osumuki pe double osali na lisumu ya kozwa ye ale osumuki sumu so mutu wana sikoyo ake kokotela yo babandi babeto masasi to babuko makolo bato mosusu baka na kanda asali mwasi na nga oyebi kobima na mwasi ya mutu okoki koescroke mutu mbongo ekozala ndenge moko te na obimi na mwasi na ye po mosusu mpenza koloba neti nga na sambwe neti nga naza incapable naza boye te akosala tout a élimine yo donc c'est Satan mutu asali yo confiance wana yo pe zongisela ye mwa sincère wana ke oui frère nasalaki ye confiance tala mwasi na nga loyi nakotinda ye pe akende ndako na bango kuna po akende kozwa conseil mais soki yo zunguluke ezaka molimo ke oza na mwana nzambe te na obotami ya sika te oza na mwana nzambe te na obotami ya sika te là je profite je me permets pour saluer Dynamic Screen na dirima babi pesa makambo pe pesa melayo et puis je salue aussi président Didier Djenga babi balaba laisser futa Didier Djenga balaba le futa ya mama meta mukendi veut mama zalaka moko pesi mbote na elle na la patrona malgré le sala kwa moko ko mais il m'a dit que si la somonter la patrona la pesi mbote dans l'image de best Calvi la queen Cynthia Kachale moi c'est qui toque puis Ahmed JB Carré Jacques Barouti pesi mbote Yannick Malé. Là, par là, ma réponse au Pessibiso, quand tous les propos tenus par mon invité, ça n'engage que lui. Moi, je suis juste une église devant les villages. Au milieu du village, devant les villages, pour contrôler, faire tout bien. Pour au milieu, comme il y a maman, beaucoup de dribbling. Bobu bibengai. Là, na liboso. Sikoyo, ma réponse au Pessibiso, Yannick a répondu biso boy. Au Pessibiso qui est par là, on go biso boy, qui est tout un message à Branham, Bazaka Bassin, et bien au la biso qui Yannick qui peut nous confirmer que c'est tout le monde va un message à Branham, Bazaka Bassin. Tout peut le peut aller comme tu retrouves dans un groupe de prière, catholique, ça dit un message, tout Bazaka Bassin, ne pas tout connaître tout quoi.
Oui, na uti répondre on a lisanga nyonso eza lisanga ba imokili bato mokili eza la lisanga ya ba groupe de prière eza na message eza toujours na au moins église ya Jésus-Christ azali na une petite église il y a 12 personnes, il y a 12 apôtres. Mais na kati na bango binga mtu na poni bino mais moko na bino za démon. Ozomona donc ezanga kate même na lola. Lucifer a utayi wapi? Donc oui, tout le baquet. Le message à Branham bato tout balango wa sainte. Partout ezanga ka bato ya mabete ezanga pe bato ya malamu te na ba o baza neti. Ezaka nengwana omona mutu mpenza oyo ya malamu mutu musu aza mabe mais mutu aza neti azana mabete azape na malamu te ya zakaka likolo nengwana na ba groupe nyonso ezala ba imokile ezana ba politique nyonso tu ezala batwana nyonso tu ezala bango. Là je profite aussi pour saluer Dadi Kaleki, mon ami personnel, le docteur, le médecin de la coiffe na Johannesburg, Dadi Kaleki, et puis na kompanzi na e na moni Junior Kuvuna avait dit meilleur coiffeur de la ville. Et na Kenmer on a Dadi Kaleki na Pesimbote. Et biso tout olia na restaurant Maman Rebecca. Et na Kenmer on a na base na ebidaz Dani match de best ebi base. Fotolia ka biso tout wana na mopanzi wana la fille la plus belle, c'est-à-dire belle de taille et de figure. Dorcas Walelu. Muluba moya pembe. Muko ntombolo to muko kanjinga to muko ni dem video baba ni. To muko chité l'émission na biso ya Niki Male. Lelo scandale mona moni na ba réseaux sociaux. Pasteur ya message ya Branham aboy ko pambola mariage ko béni mariage parce que jusqu'à pour na sœur wana marié à Lati Kabelo comme Lati Kabelo pasteur a lobby que mariage ne gozalate bato wata la biso ya Niki Male apôtre Gabriel Verolanda émission oyo pasteur Benson Poutou apôtre aboya polémique aboya pe bosoto apôtre Charlie Moubiala baota la biso. Est-ce que pour na yo scandale wana on a qui dans l'image yango est-ce que et qui constate ma bongo ya Niki Male yo ko soutenir idée wana ingénieur Stani Ochudi quel scandale ya Niki message bongo be mabiso wapi? Bon nazaki na kati église wana te na ebi règlement d'ordre ya église na bango te mais na ebi na message tozana moi coutume na biso ya toloba yo utuko loba wana ba sœur na biso baza toujours très bien habillé jupe na ya moulayi ya rotia maquillage te et tout alors église na église ezana ndenge nango batambolelaka menga na opesa yo moi lisolo moko ya moke tokenda ko sala émission moko na mère nanga nazo pesa mbote mabi pendo mama Esther fi mo bwaza ko sepela mabi pendo mingi toke mwana Léo pa ndako mabi pendo alors fi wana façon latelaki mabi pendo biyo ko sala émission nanga boyete na baroba mikuso lati mabi pendo akoti na ndako na ye azui liputa ye mama bipendo apesi fille wana bitiango likolo comme ça to ça no émission pour ko ça na émission boyete et la fille a obéi mama bipendo azui liputa alati peut-être pasteur na église na ye asi apekisa ba sœur ke botia biloko wana te bien que ye peut-être eza ndenge na ye atamusaka église na ye mais kitoko ya mwasi ezalaka na suki toyebi yango biso nyonso na ebite ya nao elle nao soki a ko contredire nga place wana parce que professeur nanga mo boza ko dire biso professeur Basenge atangisa biso na armée du salut azoba une femme sans chevelure c'est comme une soupe sans sel ozomona eza kwa soupe ezangi mungwa donc muta attention ka ne muta ko liango donc moi si kitoko na yezaka na suki yango même bible lobby moi si nyonso oya katisi suki aza dignité ya ko prier suki na ifo ezala ebele suki na ifo ezala bien coiffé ezala bien soigné na ndenge na alors tangu bande kwa zolo bake pasteur aboyi sœur po atie Kabelu yango na zongi pona koloba peut-être eza mobeko na ye bon moi soki mutu aza na basuki neti eza eburife bon lokola kitoko moi c'est eza na suki je trouve pas mal que moi ça ko bakisa suki na yazwa Kabelu wana parce que Kabelu ezaka suki suki ya mutu to mona kape basala ka greffage non musuni oyo elongwa wa bazwi musuni ya mutu mususu batie greffe babambi oyo yango ezali musuni ya mutu mususu mais babambi oyo yango po ani po musuni elongwaki alors soki suki ezate sœur akobakisa suki na ye mais akoka na bato ya mokili te parce que bato ya mokili mususu baza na ndenge na bango ke soki batali oyo boya oyo mopagano baidentifie mais sœur soki aza na suki te neti basuki mususu ekatanaka mabandi ezosala mpena bien te akotia periki na ye akozwa mwa plante na ye atie ezodépendre na boule nini oyo atieli yango parce que nga lino ekobuka na ngawa naomona ke natikala nzela ya city trembo malamu te nakende ata batianga mwa minu moko artificiel bazu babambi ngango eza lisumu te oyo okoma lokwa bato ateme de jova balimbisanga bazongisaka bato makila te ngai mobala mama kutu na biso alongwa na témoin de Jehova po fils unique na ye mwana ne ya mobali
apesa ye makasi na ye po mobali mama na biso nazaki tellement makasi azaka botaka basi tanga boti mwana mobali abi makasi na nga nyonso nazwi na pesa yango na mwasi mwana plutôt mwana za makasi mais yaka ko sala moko mususu asalaka mwa crise moko ya anémie makila penze esili mwana azokufa mais ye azaki témoin de Jéhovah abi jamais d'abord à partir de là longwe témoin de Jéhovah bozo mselanga mwana makila bazo msi mwana makila ti le lois envie ozomona donc ezaba biloko mo tozo croire nango to yebite pourquoi muto te makila te oto nini te ezalo kwa basuki c'est-à-dire qu'il y a qui condamne au condamné pasteur parti qui on a pasteur Rwanda qui a annulé mariage ba to sombi ba bilamba ba sombi ba lo to ba lo ba mituka ba lo même na salle mais pasteur andimi na ye kaka a bebisa mariage Rwanda a boré match ya batu kaka po moi c'est alati kabelo d'abord na respect nazo pesa ye Aza pasteur ou à lobby est à l'église naï. Mais en ce qui concerne la consécration, toute la bénédiction nuptiale. Et mariage nous d'abord papa ne mutabali saka famille ne mutepe saka lupemba. Na okina ngo bala mwasi nanga. Na famille pesa nga lupemba. So famille pesa nga lupemba te église boko pambolanga nene. Église faut boza na permission à famille. Donc mariage wana eza yote. Mais en tant que bana nzambe, et loko nyonso to saka Bible lobby malheur à vous enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi. Et là, il faut tout Nzambe. Alors, tant que consommer mariage, nous sommes que bino na bino bateau, Nzamba rozalati. Balobi, fil il y a 3 cordes et ça et kozala moi makasi mingi zomona parce que il y a corde moko. D'accord. Pasteur, soka boy ko bénir mariage, ngana ko condamner parce que ezo na compétence nete ya ko boya ko bénir mariage pour sera chaki kabelu na mutu parce que ceux qui a boy ngana ko futa pasteur mususu mbongo pasteur wana yeko bénir mariage pour kalape zalaka ba prédicateur bazako ya koteya mutu moko afuti prédicateur mbongo ya tei na ville moko a gagner pe ba am alors bénédiction nuptiale yoko sala ngo lufundu te parce que bénédiction na oteni mutu ko sala bango ba fan nzambe ne mutu asangisa mariage yoko za no faux pasteur oyo sangisa ngo nzamba yebi yango te ozomona donc basala ka ba lufundu te ke ona ko bénir mariage ote à moins que yebsanga siko soko kutani na musulman ou bien mutu moko atie maquillage ebele na elongi na ye na nzela oko prier pour na yete soka sengi o prier osomona ou bien mupagano moko soka yeke tolingo consacrer mariage o to mwana moko ya bébé abotami hors mariage oko boya ko consacrer pour que abotami na libala te OK mwana za ina likambo te makamusu ça n'a rien à voir avec les saluts ça n'a rien à voir na babilo musu faut pas ko fala extrême. Il faut que ça la makamna ndenge na ngwezali soki sera tie kabelu yo lobiki na église nanga batu batia kabelu te luka place na yo na ko ya ko pambula mariage na bino sera o luka place na ya ta na parc ko keipo église pesa na ba principe nango ndenge ni ko se comporter na kati ya ndako ya nzambe. Merci, je crois cette bonne réponse de Yannick m'a fait plaisir à Nanou Metamu Kendi motema ya Didé Djenga ekofo autorité morale Barabas babi balabala nde futa déjà biso tout le ba Didé Djenga to yaka mpiaka toka makolometo sombo bakato tikaka lolendo et puis bino ba pasteur mususu na mboko ya Johannesburg na Afrique du Sud bo bénir mariage mususu au tuna ta famille qu'on a te sur ngato côté na L na auto côté na X bo tuni même pas famille na biso surtout na kokisa ba biloko nyoso tout bo bénir mariage et ça na mboko tina ba paré ça les maka et puis bino ba pasteur bino na mboko bo bima bala batu bo ju basi ya batu na mboko to lo ba na Afrique du Sud to pasteur bino bible ka mingi te pona pasteur mususu yo zuka musala ko finga apôtre Gabriel Veil olote ano maloba nzambe yo finga apôtre Gabriel Veil ba monima na mboko na Afrique du Sud batu ba bundi batu ba sali ke bino bo lelo bo ya pe boza kwanga boza pe fufu na mboko comme le ba jibe mpiana la teste nous devons respecter les gars qui ont vécu papa chéri to respecter batu na nzambe o ba mériter pe respect pour tu sois mériter na respecter net Denis Les yekuta méritation respecter abebisa lokumu nzambe na bandimi na batu na Congo mobimba to comme na suka Yannick Malé émission na biso to chité na tuno question na ngoto na ngoya suka ni ratakate ya ndimo sa kufa to azali azali paka Louis na vie de loin na bango tout nango sexa ko mingi na sala ko plaisir na ninga o jouer question na yo eza pasi mingi pona répondre ango mais soki esengeli ke na tuna pe na mutuna wana na ko tuna pe mutuna mais yonde muto tuna ka mituna biyano eza ya biso eza tikotaki bon mutu na mutu ezo dépendre na rôle acteur ba comparaka ete ke oyo jouaka bien koleka oyo non ezo dépendre na rôle oyo ba pesi soko pesi yango pena ndenge ezali to beteli o maboko na bango balenga inde na poni na beteli to maboko te lebike paka Louis artiste en tout cas ça a plaisir de tout le temps paka Louis vie de loin oui en tout cas c'est que ça rappelle ça bon mais ngai bango balé na pona ka mingi paka Louis
eza lokwa batuni évangile ya Matthieu na ya Luc to ya Jacques yo lingaka nani bango nyonso bakomi kaka sur Jésus Christ yango nalobi donc bango nyonso mibale soki asali rôle na ye bien aza meilleur acteur toko comparer bango Joseph Kabila Kabangi na Fachi Beton moko tombolo yani kimali na nango moni ana souci na mboka na volonté ya mboka kosunga mboka wana comparaison ezalaka po eza challenge wana penza ezali match kwata bon kosunga mboka mitema na bango toyebi te okoloba boye me osali makambo mosusu mitema na bango toyebi te en tout cas mpona bango mibale na réponse akopesa na motu wana te do mona combat qui combattant na fili de sila to ezalaka banda paka fela kufa sila to ezalaka ezali mais ba doza mwa muke ba comprendre makambo mosusu ba doza mwa muke mais combat ekokufa te ezali nango ba comprendre makambo mosusu batia na se bakoma kosola siko très bien na bandeko mosusu combat ezali po moni bango wana te na yo ville bazaka wana tout le temps so ekufaki olinga mona mutu te combat ezali siko tokomi na suka émission na boko memona piste wana mingi yozala mo corps pe corps de Christ wa mutu na nzambe yo mutu pétage te otuna na yo zala les oyo son na jibem piana yo préfère nani moni na siyo baza bandeko na biso bazo beta musique na bango biso benga musique ya mukili mais eza moyen de vivre na bango po ba se retrouver wana alors na lingaka bango nyonso mibale il faut que du ciel na akwala bango nyonso mibale yo ya kokabola ngai il faut kona akwala ya ko bango nyonso mibale na lingaka bango na lingaka bango mingi il faut ko za vie na ngai akwala za frère na biso ayimba parce que il faut ko pesa ndoi na signaler bato vraiment c'est mon vieux wana za papa vita na mazembe yo lingani bale nde nazaka penza te na kati bale en tout cas toko tuni ata papa na biso un grand fanatique ya football soka azotala bale joueur asali mabi afingaka na oyo ka pesa e bale illettré ngobi oh maman illettré côté lui bale tela yo maman na yo donc azaka muta bale mengai papa Lolo je vous salue aussi ngai lobela ngai le côté bale malheureusement. OK, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre interview. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Dems Vidéo qui était à la prise de vie et à moi Bobo Bofoka Bobo News, le manager journaliste international. Merci aussi à Koudé Mampaka ya Koudé, mon ami Mampaka Koudé. Merci Naya Quentin, le PDG ya Avida. Na PC Mbote meilleur venayo agence Noé Kendeka Liboso ya Quentin Avida et na PC Bandeko tout pasteur Panju David Panju le roi King et Mutambonga famille na PC Mbote Thierry Togbe na Cape Town wana veut dire PDG compagnie Rit Sécurité Zanabiso ils ont sunga pe bandeko belé et Yannick to cette émission boy pour naka artiste moko sexe biso ka sa biso mo gagi moko na to peso micro oboka pe bato no mais sa biso mo numéro na bi obeko imiter nga ka imbe Chetemba le boss PDG ka imbe Chetemba za Kinshasa sa mo le obo na Chetemba to cette émission oyo Yannick Malé Calvilla Queen na dynamic screen na diriba bangba yeba question oyo bino bato message beaucoup appel na ba théâtre ni kota la théâtre ya lisumu po bino mamuzi komaka lisumu kota la balle ezaka lisumu kota la musique ezaka lisumu est-ce que vous croyez à ça comme kota la théâtre to ko jouer théâtre ndo sala ezaka péché to eza penda likambo ya malamu bon ezana babilo musu bango bina batala bango expliquer biso ezana babilo musu bible spécifié ngo ezana babego babenga ba interdit nzambe tango bengi bana Israël obi bo toucher oyo te bo toucher oyo te bo sala boye te bo sala boye te mais bana Israël bazaki toujours na tendance ya komoni soko pekisi mutu ko simbe loko wana te mutu za toujours na tendance ya yeba loko nini oyo ebomba mina kati wana alors le théâtre c'est pas un péché ko sala théâtre na okene na mukuse ndengo wana c'est pas un péché mais yana batu mususu théâtre ko ta nango yete eza nango problème te la répéter ça la répéter bon ngana sala nango parce que c'est un don hein ba don eza ba don spirituel les ali nzamba pesi ba don spirituel mais babilo mususu ko ba théâtre to ba musique eza ba don naturel okozala papa azalaki nango koko azalaki nango yo po hérité don wana alors ezo dépendre ndenge ozosalela yango alors ngata on a saka théâtre c'est un don nzamba pesi ngai et puis tango na ye na liloba nzambe misala muso ezalaka tango ozali kosala yango na mokili soko okota yiba biloko babiloko oya okompense soko kotika otiki yango mais neti oyo okota biloko eyebi kaka nga moko na nzambe te ata na lobi biso secret eyebi kaka nga na nzambe ata na lobi boye nani ayebi motema na ngai na kosamba na bato boni nzambe kaka nde moto ayebi soki nakotaka soki nakotaka te alors théâtre na biso bato ya message ezalaka mabe soki ozotala bathéâtre oyo ezokoédifie te parce que eza na puissance moko boyaka na nsima wana parce que ngai nalebisaka bato ke botalaka théâtre te parce que epesaka lokuta na songisongi et puis soki otali bato mingi oyo bamipesa mingi na théâtre
bazaka lokuta bazaka na songi songi. Ça veut dire que vous n'éduquez pas les gens. Non, eza na ba théâtre mususu o mona ke éducation eza te na katia, ozo mona ke oyo eza en foot. Oyo bandeni ki théâtre na hôtel za mabe. Oh, oyo bango d'abord ndenge bato bazo se comporter wana. Batemi na bongo. Comme ça na tuna ande komo na Kinshasa. Ndi mo sipo ya sala ba bêtise mingi. Et na tuna ye ndi mo cité, na tuni ye na bi aza mise metteur en scène. Na bi nebo komaka ba scénario. Et que quoi arriver un jour boko ma scénario mo pe bo fingi président de la République. Abio, on est sala mandi ni makamuni lo banga bi bon pourquoi boko maka ba scénario bo finga ba pasteur. Oh te baleki ya lokuta minga bi non non. So sali scénario pasteur à lokuta, il faut ça la peine un vrai pasteur azana kati wana pour balancer zala. Omona, ba scénario wana ezotindi ka batu ba kende so église te pour mu pagano so ka tali yango a bénéficier nini. Par contre ya ko finga bi ah omoni to kena na biso kuna te tala batu yango bazaboy. C'est ça. Ils ont battu mususu ezana ngo ezopesa leçon te, ils ont battu mususu ezomema o sala makambo ya mabe ko finga omona. Mais ba théâtre mususu pesa li ba théâtre bien neti ngai natala ka théâtre nyonso kaka te. Na fandi lango boy natala nyonso na ba théâtre na sélectionnera ke bato na ibike basara bien na zui natali na fandi pe peut-être na kozwa un plus peut-être peta mususu na zai na idée moko boye et ko bala na wana nga na kimi côté wana na ndenge mususu. C'est un peu ça. Président Patrick Mavungu la percé. Aux réponse. Réponse yango yaniki mala bi côté la théâtre za mabete bino ba branamiste ba to message ba extrémiste côté la théâtre là ngoli sumuté et pour na théâtre bien na bi que Natacha Bokima la fille la plus propre de Johannesburg et puis Néné Longomo Bokia Lokondo Akim Prince de Jobu et Lamba ne Lamba merci naibite bande konangai soko bato balingi nini na musana bango bazo salawa bazo yaka banzela makolo bakoya na train kuna korokoro bakomi awa o bakomi bakolo mboka o eza mabele bazulu eza mabele na bino te bozoro bo bazo bo mama na biso na ba est kuna bo bozo kufa kuna eza mama na bino boya kosaka na business na ngai bino bolingini na ba musicien za lokola mwasi ndumba soko ebisie yemba mai wetu akoyemba bino bolingi siko totika musique tokoma kobina kibinda nkoi ha oya ko meka na business na ngai o na futaka ngo mpako bino futaka mpako te omoni o nazana ngo eza panic button soko bo meki na bengi bakoya ko zwa bino Bobo News journaliste international et manager et journaliste na pesio merci na botika ngate soko zongi le kana Zambie ba peso moko ya champagne bo ngai na zakabia na ba journaliste nyos Kofi aza grand frère na ngai eloko asala ngai akima na nzela zamba na mwana abatu na limbisa ka po za grand frère na ngai mais eloko wana ezalaka bouffer na ngai na sala ngo mais Kofi akozongisa mbongo na ngai on a dépensé ka wana poye en Afrique du Sud. Merci beaucoup. Merci, je crois. Cet élément de Yannick avait plaisir. Mon grand frère, le PDG KMB chez Temba Mokibo. Il dit, grâce à KMB chez Temba Nabino, c'est pas un gérango. Vous mettez dans business, vous n'avez pas cola nango. Mon vieux, vous mettez dans KMB chez Temba. Je dis, l'amba peut être ça une autre.